kolanda ngai na bandako na bino. Nkombo na ngai ezali Yaya Mafuta. Nazali moko na kati ya Ndila Kongo. Nasepeli mingi kokota na bandako na bino. Bozwa ata ndambo mayele oyo ngai nazali kozwa na Ndila Kongo. Yango nazali kopesa bino mbote, mbote, mbote ebele ebele. Mbote na bambuta nyonso na kati ya Ndila Kongo, na bayaya nyonso bazali na kati ya Ndila Kongo, nazali kopesa bino mbote, mbote ya bino yeyo ya mafuta. Bato mingi bakanisaka o oh, Ndila Kongo wana eza nzela eza eza nzela bakoko na biso, mais eza te bakoko moto basambelaka kuna, eza na ba jeune fille, eza na ba mama, eza na ba jeune garçon, eza na ba papa. Bozwa kaka exemple ata ya nga moko oyo nabengami liboso na bandako na bino, naza jeune fille. Naza koko te po ndila kongo eza nzela ba koko na biso batambolaki avant mundele amemela bango biloko oyo amemelaki bango wana bible oyo ba bango moko balobaka bible yango bible wana ezobebisa bato mingi. Boya na kati ya ndila kongo, boya koyoka mateya oyo bakoko na biso batikelaki biso. Yango ngai pe nalandaka malembe malembe ti pe na ndenge pe naye okoma lelo naleka na liboso na bino. Ndila Kongo ezali nzela ba koko na biso. Okolala kutu na bible na mutu ya mbetu mais ndoki azoya kofina yo mais na kati ya ndila Kongo olala na bible kutu nayebi kutu kote kuna bwaka te po elobelaka nga kutu susu eloko te taka na obeta kaka ba mbila na ngai oyo kana oyo kana nazwaka wana na beti na lali ndoki ata soki oye ndenge nini okomona nga te, okomona mobali na nga te, okomona bana na nga te. Yango wana boya, botika eloko wana mundele amemelaki bino. Boya na kati ya Ndjila Kongo, boya koyoka Nabi Lukombo Biswaki, bokofongwama. Mundele ayili biso Bible, biso tolobaki tondimi Bible na bango, tobwakisi ya bakoko na biso. Alors po soki tolobi kaka o tolanda oyo bango bamemeli biso, tobosani ya biso. Yango kaka toujours kaka tozokende kaka na kobunga, yango toujours kaka tozokende boye. Yango boya na kati ya Ndjila Kongo, boya koyoka oyo ya ebele e mosusu ba oyo kutu bakoya bakoleka na ngai mutu navandi na kati ya Ndjila Kongo. Boya na kati ya Ndjila Kongo, boya koyoka mateya ya bakoko na biso. Bakoko na biso baloba eloko ya moke yango moto ekotaka na miso. Yango kaka namemeli bino ya moke. Nazali kopesa mbote na nga mingi na Nabi Lukombo Biswaki Kosa Mbemba. Napesi mbote na nga na Yaya Kina Chelele Mbuta Ndombasi, bambote na ngai Mbuta Ngimbi, bambote na ngai na Yaya Lombe ya mokolo na oyo ya moke, bambote mingi na Yaya Bovia, na mbote mingi na Mbuta Kongo, bambote mingi na Mbuta Koko, yango ya moke kaka na memile bino yango. Bambote, bambote, bambote na bandeko nyonso oyo bozali kolanda ngai na bandako na bino, bambote ebele oyo ya bino yeyo ya mafuta. Mbala nsima na komemela bino e mosusu ya ebele. Merci mingi na oyo ya ngai papa, papa Sebastien Kapitao, mwana oyeyo na mateya kaka azwaka oyo olobaka o oh, mwana nga azokende eglise ya bandoki te, mwana akende eglise ya bandoki te, ya moke oyo akendaka kozwa yango amemeli yo. Tala nanu mwana na yo, yoka nanu mwana na yo, olanda nanu mwana na esika asambelaka. Ekezala ya esengo mingi na papa na nga na bamama ya nga nyonso. Nayebi naza ya bamama ebele, bamama Sandrine, ba mama Annie ya oyo ya nga moko aboti nga, mama Lucia Massa, napesi ye bambote ebele esika azali na mboka ya Angola. Yango namemeli bino bambote mingi na bayaya nyonso na bambuta nyonso, bambote mingi na bino. Yango wana nasepeli kolanda bino, tokutani mbala nsima na nzela.